Zangi wana zombundelo bitumba oyo zangi koyeba pe komona. Zangi wana tangi na nombre ba vivant. Tombola nzambe totala situation oza na ngote. Otala problème oza na ngote. Mais mona souffle de vie gratuit. Nzambe wana ya bomba. Jésus-Christ de Nazareth apesi yo gratuitement. Tombola nzambe l'agneau de Dieu aux Nzambe, homme de Galilée, Jésus-Christ de Nazareth, bolingo Nzambe nde sangisi biso, bolingo na Nzambe nde ezali na bomoi na yo ya ngai, bolingo na Nzambe, l'amour de l'Éternel, peut azali Nzambe, le sang de Dieu azali Nzambe. Merci Seigneur Jésus-Christ. Ndeko nanga soki tokotanga na mukanda ya Jean 14, verset 6. Jean 14, verset 6, natangi na kombo na Yesu Christ. Bible elobi na biso, je suis le chemin, la vérité et la vie. Nul ne vient au Père que par moi. Amen. Hein? Ndeko na ngai, Bible elobi na biso bien à Jean 14, verset 6. Natangi lisusu na kombo na Yesu Christ de Nazareth. Jésus lui dit, je suis le chemin, la vérité et la vie. Nul ne vient au Père que par moi. Ndeko na ngai tozala nzela mususu te.
kaka nzela oyo tokolekelezaka nzela oyo ya Jésus Christ de Nazareth. Jésus Christ de Nazareth azali nzela. Jésus Christ de Nazareth azali bosolo. Jésus Christ azali bomoi. Ndeko na ngai, tomitala bomoi na biso. Tomitala. Po ete Jésus Christ azali nzambe. Jésus Christ azali Seigneur. Proverbe 14, 27 elobi na biso na tangi na kombo na Yesu Christ. La crainte de l'Éternel est une source de vie. Na bandeli lisusu. Proverbe 14, 27. La crainte de l'Éternel est une source de vie pour détourner de pièges de la mort. Pour détourner des pièges de la mort. Ndeko na ngai, tala bomoi na yo. Est-ce que vraiment ya solo otambolaka na kobanga nzambe? Po ete batalisi biso vérité za Jésus-Christ. Yo ozo demere na ba cache-cache. Ozo demere na mensonge. Ozo préférer okosa bato. Po bato bamona yo bien. Bo bato bazomono. Bongo nzambe oyo ozo demere na lokuta. Ozo demere na malamu te. Ndeko nanga tokobondela. Oyo eza chaîne de prière. Pour to entamer sujet mususu. Tokosenga nanu bolimbisi liboso na nzambe. Po ete yo nanga totamboli ndenge nini. Yo nanga to demere ndenge nini. Po ete Bible lobi la biso bien awa na partie B pour détourner de piège de la mort. Pour la détourner la piège de la mort, il faut tambola na crainte de l'Éternel. Soso tambola na kobanga nzambe, source ya vie ekoya na bomoi na yo. Ndeko nanga tokokende liboso kosenga bolimbisi liboso na nzambe. Ndeko nanga ibondela, ndeko nanga ibondela, kende kosenga bolimbisi liboso na nzambe. Senga bolimbisi liboso na nzambe. Yo moko oyebi ndenge nini otambolaki lelo yo ba piège ya kufa ekoti na bomoi na yo, na ndaku na yo, na banzela na yo, na musala na yo. Ndeko bondela. Bible dit que l'homme aura semé, il les moissonnera. Olonaki nini ndeko, obadi ko récolter nini ndeko. Bondela, bondela ndeko. Po ete nzamba za sima liloba na ye, nzamba za sima liloba na ye. Bondela ndeko, lela mawana nzambe na bomoi na yo, na libota na yo, na bomoi ya mwesi na ope ya mobali na yo, na bomoi ya bana na yo. Ndeko bondela, lela liboso na nzambe. Jésus-Christ est derrière sa parole. Jésus-Christ est derrière sa parole. Tomoni bien na Proverbe 14, verset 27. Bible lobi, la crainte de l'Éternel est une source de vie. La crainte de l'Éternel est une source de vie. Ndekonangai, pour détourner des pièges de la mort. Ndekonanga piège ya kufa, ezana nzela na yo. Ndekonanga piège ya kufa, mort ezana modèle ebele, mort ezana modèle ebele, lila mawana nzambe, bondela ndeko, bondela na kombo na Yesu Kristo. Bondela, oh Seigneur Jésus-Christ, mawana ona bomo inangai, mawana ona libomo na libota nangai, mawana yonze kuna nzambe. Jésus-Christ de Nazareth yoka biso mawa, Jésus-Christ de Nazareth yoka biso mawa. Merci Seigneur Jésus-Christ. Ndeko nanga tokiko tombola maboko, kolanda prière na sima nangai, ndeko bondela, tombola maboko, landa prière na sima nangai. Seigneur Jésus-Christ, nazwi mokano na liboso na yo, na ye na volonté na ngai, na aide ya Saint-Esprit, na ye koboya na kombo na Yesu Christ de Nazareth. Piège nyonso ya kufa na bomoi na ngai, na libota na ngai, na musala na ngai, na bomo ya bana na ngai, na bomo ya mobali na ngai, lelo nazwi mokano
na kombo na Yesu Christ de Nazareth na ke koboya piège nyonso ya kufa na ndaku na ngai na ba projet na ngai au nom de Jésus-Christ de Nazareth. Au nom de Jésus-Christ de Nazareth, bondela mama, bondela papa, kende koboya, boya piège noso ya monguna, piège noso satana, na mokila molili, basi ko chana nzela na yo, piège noso ya kufa, ndeko bondela, bondela na kombo na Yesu Kristo, bondela na kombo na Yesu Kristo, kende koboya, boya, se détacher na ba piège nyonso, eza na musala na yo, na vie de prière na yo, ndeko langai bondela, piège a monguna si ko chana désobéissance, Nanzela na yo mensonge, nanzela na yo manque ya crainte de Dieu. Pour être assis au piège, pour yebi qu'il a au temple na kobanga nzambe te, ye akozio na piège na ya kufa, de kobondela na kombo na Jésus de Nazareth, na keko boya, na boyi oyo nyonso, piège nyonso, monguna satana, akocha nanzela na ngana libota na ngai, piège nyonso ya kufa sur tous les plans, na keko boya yango, na kombo na Jésus de Nazareth, bondela papa, bondela mama. Kende koboya au nom de Jésus-Christ de Nazareth, kende koboya na kombo na Jésus de Nazareth, kende koboya piège nyonso ya monguna, boya piège nyonso ya monguna, boya yango na kombo na Yesu Kristo, boya yango na kombo na Yesu Kristo, kende koboya piège nyonso ya monguna, de kobondela boya piège ya monguna au nom de Jésus-Christ, na ke koboya piège nyonso ya monguna, boya mensonge, boya critique, boya calomnie, boya désobéissance, de kobondela boya vola dime, boya vola offrande, boya ozo honorer l'engagement na yote, ndeko boya ingratitude, ndeko nangai boya ingratitude, po te batu oyo osala ingratitude na bomo ina bango, ndeko nangai bakanga yo na mitema na bango, ndeko kende ko boya ingratitude, boya yango na kombo na Jésus de Nazareth, bato basala yo malamu, yo zomsela bango mabe, ndeko boya ingratitude, kende ko bondela na kombo na Jésus de Nazareth, bondela na kombo na Jésus de Nazareth, au nom de Jésus-Christ, na boyi yango, na boyi, oh non, c'est ça, il y a désobéissance, murmure, critique, calomnie, boya mensonge, au nom de Jésus-Christ de Nazareth, boya négligence dans l'œuvre de Dieu, de kobondela, pour être zali crainte en Zambé, yango wana, ozo boy, ozo rejeté, olingo bimaloko la Jonas o batinda qui est nelanga na nzambe aboya nga kende sika mususu ndeko nanga bondela kende koboya. Merci Seigneur Jésus-Christ, na ngoko to ko plaider makila na Yesu Kristu ndeko bondela po ete kalate tozo kende ko bela Jésus-Christ trois fois na bomo ina biso kasto plaider makila na Yesu Kristu Yesu ko la bomo ina biso bondela le sang de Jésus-Christ, le sang de Jésus-Christ, le sang de l'agneau, le sang qui libère, le sang qui délivre. Merci Seigneur Jésus-Christ. De konanga na recompter 1, 2, 3. Toroganga Jésus-Christ. Après wana tobandi ko renverser ba piège nyonso ya kufa. Oyo monguna satana asali na bomo ina yo. 1, 2, 3. Jésus-Christ de Nazareth. Jésus-Christ de Nazareth. Jésus-Christ de Nazareth, au nom de Jésus-Christ, n'a qu'à renverser ma piège sur ya munguna, au nom de Jésus-Christ, n'a renversé ma piège sur ya kufa, au nom de Jésus-Christ, n'a renversé ma piège sur ya kufa, au nom de Jésus-Christ, de kobondela, kende ko renverser ma piège sur ya kufa, au moyine si ko tchelo ma piège ya kufa nanzela, au munguna ningi okanga makaka na masumu. Otambo na kobanga nzambe te ndeko na ngai bondela kende ko renverser au nom de Jésus-Christ de Nazareth, bondela papa, bondela mama, renverser na kombo na Jésus-Christ de Nazareth, renverser ba piège nyonso ya kufa, renverser au nom de Jésus-Christ, kende ko bebisa na kombo na Jésus-Christ de Nazareth, bondela papa, bondela mama, lelo eza lelo, bondela na kombo na Jésus-Christ de Nazareth, bondela na kombo na Jésus-Christ de Nazareth, renverser projet no soit ténèbres, kende ko renverser au nom de Jésus-Christ, au nom puissant de Jésus-Christ, au nom puissant de Jésus-Christ, na ke ko renverser ba piège no soit monguna na kombo na Jésus-Christ de Nazareth, na kombo na Jésus-Christ de Nazareth,
Nazareth, au nom de Jésus-Christ, au nom puissant de Jésus-Christ, bondela papa, bondela maman, renverser nyonso, au nom de Jésus-Christ, renverser nyonso, na kombo na Esprit de Nazareth, renverser nyonso, na kombo na Esprit de Nazareth. Merci Seigneur Jésus-Christ. Bible lobi la version à Jérémie 1:10, regarde, je t'établis aujourd'hui sur les nations et sur le royaume pour que tu arraches et que tu abattes, pour que tu ruines et que tu détruises, pour que tu baptises et que tu plantes. Ndeko nangai, nzambe wana pesi yo nangai pouvoir. Ndeko nangai tokene ko déraciner. Bondela papa, bondela maman, toko déraciner. Et puis toko détruire. Les redéraciner, détruire. Oyo nyonso monguna satana. A planta na bomo na yo. A planta na ndaku na yo. A planta na bomo ya mobali na yo, ya mwasi na ndaku na yo, na musala na yo, na ba finance na yo, na ministère na yo, na vie de prière na yo, na vie à méditation, ndeko bondela, kendeko déracino détruire, déracino détruire, bondela na kombo na Jésus Christ de Nazareth, au nom de Jésus Christ, na keko déraciner, au nom de monguna satana, na mokili ya molili, ba plantaki, na bomo inanga na libota na ngai, na ndaku na ngai, na bomo inangai, au nom de Jésus-Christ, na keko déraciner, bondela ndeko, pikola na kombo na Esprit de Nazareth, pikola na kombo na Esprit de Nazareth, o pikoli o détruire, na kombo na Esprit de Nazareth, na détruire ba piège nyonso ya monguna, na détruire projet nyonso ya monguna, na détruire yango, au nom de Jésus-Christ de Nazareth, na pikoli pe na détruire, na kombo na Esprit de Nazareth, na pikoli pe na détruire, na kombo na Esprit de Nazareth, na pikoli pe na détruire, ndeko bondela na kombo na Esprit de Nazareth, bondela lelo eza lelo, bondela au nom de Jésus-Christ de Nazareth, bondela na kombo na Esprit de Nazareth, pikola pe détruire au nom de Jésus-Christ de Nazareth, pikola pe détruire au nom de Jésus-Christ de Nazareth, pikola pe détruire au nom de Jésus-Christ de Nazareth, au nom so ba planter na bomo ya mobali na yo, ya mwasi na yo, ya bana na yo, lelo eza lelo, ndeko na ngai bondela, ndeko na ngai kotala boye te, ndeko na ngai téléma détruire, déloger. On ne soit planté qui mensonge katinayo. On ne soit planté qui manque à méditation des paroles de Dieu. On ne soit planté qui manque à prière, manque à obéissance. De kobondela. On ne soit planté qui manque à crainte de Dieu. De kobondela. Pour être vie et en abomo inayote. De kobondela. Qui de déraciner, déraciner puis détruire. Au nom de Jésus-Christ de Nazareth. Na déraciner puis na détruire. Au nom de Jésus-Christ de Nazareth. Na déraciner puis na détruire. Au nom de Jésus-Christ de Nazareth, na déraciner, pe na détruire. Au nom de Jésus-Christ de Nazareth, les lois, na déraciner, pe na détruire. Au nom de Jésus-Christ de Nazareth, na déraciner, pe na détruire. Au nom de Jésus-Christ de Nazareth, bondela ndeko, kolembate, kendeko bondela. Au nom de Jésus-Christ, kendeko bondela. Au nom de Jésus-Christ de Nazareth, merci Seigneur Jésus-Christ. Amen. Tokobetela Yesu Kristo maboko. Lelo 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 lelo. Yesu azali nzambe, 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 Yesu azali nzambe. Yesu azali nzambe, Yesu azali. Amen. Hein? Bible lobi notre Dieu exerce son jugement par le feu. Ndeko nanga tokobele la moto. Moto molimo mosantu nangonga oyo ndeko bondela moto molimo santu kota na bomo inayo ekende kozikisa destruction nyonso ona mokila molili ba plantaki na bomo inayo na ndaku na yo na musala na yo na bomo ya bana na yo poto nyonso obenga ba chana bomo inayo poto nyonso obenga ba chana ndaku na yo mabango babambaki yo ya ténèbres ndeko bondela. Bible dit notre Dieu exerce son jugement par le feu.
kende ko belela moto ndeko nanga belela moto place basala ba incantation ti na bomo ina yo mwasi na yo libala na yo bomo ina yo musala na yo ba finance na yo place basala représentation place basala ka ba réunion na bango ndeko nanga ibelela moto Bible lui notre Dieu exerce son jugement par le feu belela moto lelo bondela na kombo na Jésus de Nazareth na beleli moto les feux devront être consumés moto molimo santo kitana bomo inanga la libota nanga na ndaku nangai la beleli moto les feux devront être consumés tous les projets de l'ennemi feux devront être consumés tous les plans de l'ennemi feux devront être consumés toutes les manœuvres de l'ennemi feux devront être consumés na nord na sud na est na ouest na centre na purification oh no sa telemaka pour la kobundisa bomo inabiso na beleli moto feux devront zikisa projet no sa baja ténèbres feux devront quelque chose qui sa mission no sa baja ténèbres na beleli moto ndeko nanga bondela belela moto ono so tungisa musala na yo belela moto ke ko consumer ono so tungisa musala na yo ono so tungisa bana na yo ono so tungisa libala na yo ono sa tungisa kabomo ina yo ndeko bondela belela moto le feu du Saint-Esprit moto elia belela ki moto tumba Sodome Gomorrhe lelo eza lelo ndeko bondela belela moto le feu du Saint-Esprit moto elia belela ki moto tumba Sodome Gomorrhe bondela ndeko fait de vrai qu'il reconsumer le main invisible nyonso o ezalaka likolo na yo belela moto fait de vrai consumer ono sa atakaka bana na yo fait de vrai qu'il consumé, on nous attaque à bon na yo, ou à vendre la séjour na yo, ou à vendre la permis de conduire na yo, ou à vendre la vie de prière na yo, ou à vendre la mariage na yo, ou à zo fula mu pepe, yo na mwasi na obo kabwana, yo na mobali na obo kabwana, ou à zo che échec na kati na bana na yo, ou à zo loba ba mal, ba mauvais sort, likola bana na yo ya mobali na yo ya mwasi na yo, ndeko bondela, belela moto, le feu dévorant, le feu du Saint-Esprit, moto elia belela ki, moto tombe Sodome Gomorrhe, feu devront y consumer, feu devront y consumer, feu devront y consumer, naka ennemi, l'éloisa l'élo, l'éloisa l'élo, bondela au nom de Jésus-Christ, bondela au nom de Jésus-Christ. Le feu du Saint-Esprit, le feu du Saint-Esprit, moto elia belelaki, moto tombe Sodome Gomorrhe, na journée à l'élo, ndeko bondela, fait de vrai quelque chose qui ça, ba piège non sur akufa, fait de vrai quelque chose qui ça, projet non sur monguna, fait de vrai quelque chose qui ça, plan non sur monguna, fait de vrai quelque chose qui ça, plan nyonso ya monguna ndeko bondela belela moto le feu devant le feu du Saint-Esprit moto elia belela ki moto tumbe Sodome Gomorrhe lelo eza lelo bondela le feu du Saint-Esprit ezikisa ba piège nyonso ya kufa feu devant quelque zikisa piège nyonso ya kufa feu devant quelque zikisa plan nyonso ya monde des ténèbres feu devant quelque zikisa association nyonso ya monde des ténèbres na beleli moto na non na na est na ouest na centre na purification de konanga bondela feu du Saint-Esprit. Merci Seigneur Jésus-Christ. Bible lobio que ne ko arracher de konanga kende ko botola na kombo na Jésus de Nazareth botola oya yo nyonso o monguna satana zwaki soki eza mariage na botola na kombo na Jésus de Nazareth, méditation en parole de Dieu botola, progression na yo botola, ndeko nanga ba finance na yo botola, séjour na yo botola libala na yo, botola mobali na yo pe mwasi na yo, ndeko bondela, kendeko botola, na kombo na Jésus de Nazareth, kendeko botola, au nom de Jésus-Christ, botola, kendeko arracher, pour être nzamba pio nanga pouvoir, na ket na Jérémie 1:10, ndeko nanga kendeko botola yango na kombo na Jésus de Nazareth botola au nom de Jésus-Christ de Nazareth arracher yango plonger na makila na Jésus Christ arracher corps âme esprit na yo bimisa yango na kombo na Jésus Christ bimisa ezazaki na prison nini ndeko bondela botola yango plonger na makila na Jésus Christ na kombo na Jésus de Nazareth na kombo na Jésus de Nazareth arracher ba finance na yo au nom de Jésus-Christ de Nazareth arracher ba finance na yo au nom de Jésus-Christ de Nazareth na kombo na Jésus de Nazareth au nom de Jésus-Christ na arracher yango na plonger na makila na Jésus Christ de Nazareth na rendre yango invisible aux ennemis aux attaques na botoli nyonso na kombo na Jésus de Nazareth na plonger na makila na Jésus Christ.
na rendre invisible aux ennemis, aux attaques, pour être aux Alinzambé, le sang de Dieu aux Alinzambé, l'agneau de Dieu aux Alinzambé, homme de Galilée, na boto l'union sort, na combo na esprit de Nazareth, boto la papa, boto la maman, ndekolanga ya mwasi boto la, oh satana mokila molili, alingi ko tambu sa na kati na impudicité, alingi ko tambu sa na kati na adultère, pour être achelo piège ya kufa, ndeko kende ko boto la vie de prière na yo, na combo na esprit de Nazareth, botola oya yo nyonso kende ko botola, c'est Dieu est capable, Nzamba za capable, Jésus-Christ de Nazareth est capable, ya ko pesa yo loko ozoluka, à une seule condition, au tambola na crainte de Dieu, à une seule condition, au loba non à péché, de ko bondela na kombo na Jésus Christ, bondela na kombo na Jésus Christ. Merci Seigneur Jésus-Christ, de konanga tokino ko bondela. Tokotika mabota na biso na maboko na Nzambe. Tokotika journée à lelo reste à temps nyonso. Et c'est la prière na biso il y a 19h. Et c'est la prière il y a 22h. Tokotika on a maboko na Nzambe. Ndeko bonde la. Et c'est la l'air nino écoute yo na prière. Ndeko bonde la. Tika bomo na yo. Musala na yo. Bana na yo. Ba klasa bana na yo. Musala mobali na yo. Musala mwasi na yo. Tika libota na yo. Na maboko na Nzambe. Tika ndaku na yo na maboko na Nzambe. Pour te Bible lobi na biso. Ce qui Jésus-Christ de Nazareth a combattu la terre. Ou a combattu la en vain. Ndeko bonde la na kombo na esprit de Nazareth. Nzambe na tiki journée à lelo. Na maboko no mon Dieu mon roi. Na tiki libota na ngai. Imo bateli ya solo ezali yo papa. Mobundi molonge ezali yo Yesu Christ de Nazareth. Na tiki prière na biso 19h na maboko no. Na tiki prière na biso 22h na maboko na yo Yesu Christ de Nazareth. Makila na yo Yesu Christ et rendre biso invisible aux ennemis, aux attaques. Na bonzeli yo libota na ngai. Na bonzeli yo ndaku na ngai. Na bonzeli yo bandeko na ngai nyonso. Yo zali Nzambe. Mopesi na bomo ezali yo papa. Jésus-Christ. Jésus-Christ. Jésus-Christ de Nazareth. Jésus-Christ de Nazareth. Seigneur, il n'y a que toi. Protège-nous pour être aux Alinzambé. Sois loué, sois béni, sois exalté. Merci Seigneur Jésus-Christ. Nous vie, il y a Jésus-Christ. Et demeurer, quand la bonne inabiso, pour être Azalinzambé bondela. Oh Jésus-Christ vina yo na bomo inangala libota nangai vina yo oh mon Dieu mon roi nandaku nangai vina yo Yesu Christ na oya biso nyonso po ete yo zali Nzambe vina yo Yesu Christ de Nazareth vina yo papa po ete yo zali bikamo na biso yo zali Nzambe na nguya Jésus-Christ na tomboli yo na netoli yo mon Dieu mon roi. La Bible me dit la gloire de la deuxième maison, la gloire de la deuxième maison, la gloire de la deuxième maison. Jésus-Christ de Nazareth qui est comme toi, les saints de Dieu, l'agneau immolé. Bible dit toutes choses concourent au bien de ceux qui aiment Dieu, qui est comme toi le Dieu des révélations, qui est comme toi le Dieu qui nous montre et qui nous prévient aux Alinzambé. Jésus-Christ, aux infidèles. Merci Seigneur pour être aux Alinzambé. Merci Jésus-Christ de Nazareth. Nanyo akokani na yo, nanyo azalokola yo, kumama nkosi na Yuda, kumama lizibana bomoy, kumama la tête du corps de l'église. Sois loué, sois béni, sois exalté. Merci Seigneur Jésus-Christ. Ndekonanga tokomi na suka ya prière na biso. Nzambe a pambola yo se connecta qui peut partager aux allées évangélistes. Il y a Jésus-Christ de Nazareth. Pour être toujours partagé pour ba âme à la sauver, aux partager pour ba âme. Et il y a liboso na Nzambe, Nzambe wana pambola yo, amona yo, to komi na suka ya prière na biso, ndeko nanga ko bosana te pour la prière na biso ya 19h, ko bosana te pour la prière na biso ya 22h, Nzambe a pambola biso nyonso na bondeli na sali prière. Nzambe malamu mubateli ya solo nani akokani na yo moko te makila na Yesu Christ de Nazareth et rendre biso invisible aux ennemis aux attaques na tiki oh mon Dieu mon roi ba membre nyonso de la maison cité de Dieu de pro de loin na tiki ba na maboko na yo makila na Yesu Christ rendre bango invisible aux ennemis aux attaques na tiki oh mon Dieu mon roi ba modérateur nyonso ba conduite au nous soit conduisaka prière na quatre na maison cité de Dieu na tiki ba na maboko no bomba ba na mabota na bango na tiki bato nyonso balandaka biso de pro de loin eza na radio eza na télé eza na
na Messi TV eza na YouTube na tiki bango na maboko no Yesu Christo makila na Yesu Christ de Nazareth et rendre bango invisible aux ennemis yo zali nzambo bongwani te Yesu Christo bongwani te na tiki pe pasteur na biso pasteur Moïse na maboko no Yesu Christ de Nazareth makila na Yesu Christ et rendre ye invisible aux ennemis aux attaques na libota na ye mobimba aux ali nzambe mokota kokani na yo soit loué soit béni soit exalté. Merci Seigneur Jésus-Christ. Amen. Zamba pambola biso nyonso. Oh makoto na ye. Sala kawapi. Pako makoto na ye. Nzambe nanga ye. Nzambe nanga ye. Shirona chela kamotema ye. Dana kobeta e Jésus-Christ Ime amite mae Sinanga ye Ima kowapi e Jésus-Christ Bioko sala